conteneur yango todo sala adi londolé Feli Mosengo Feli todo sala conteneur ba voiture todo tina Kisasa ba carton ezo kine Kinshasa et en plus la bonne chose voiture na yo ko tina Kisasa te prends pas la tête yela bisongo charger biloko na yo te relivrer à domicile sans un bon au teki. C'est parti. Bolanda, tout ce qu'on a fait. Les bilongo ils ont figuré dans l'équipe de France. Ils ont moyen sika na milieu à Matinda ils étaient. Ils ont bilongo toi non ça longtemps des années. Mais à un certain moment, il y a les cabao tous les cas, tout s'est rattrapé pour changer la réseau de connexion. Donc il y a un mot ils sont en live, le monde en plaque à Bruxelles, au différent de la 11 verse. Facilité les amis, tu as remarqué qu'il y a un réseau. Il y a Matinda, bah on m'a ébélé, bah ça va difficulté. Massa au pays car bien, Abundi a chargé. Massa na car a chargé 207 na yeke narati. Aux ana car na voiture au chaba bilokos na kati yeke narati. Au yé to sali ba papier, to sali 30%. Voiture est comme na Congo, on a fret on a conteneur, tant a oté kanga na teki, na longo li fret na ngana pourcentage. Yo ju le reste na yo. Ça dit que c'est une affaire. Regroupement politique FCC. Différence entre IDPS et FCC, c'est-à-dire que l'autorité morale, il y a FCC, c'est un individu. Autorité morale, il y a IDPS, c'est un bon, dans l'île, on a un ceux qui sont là, ceux qui sont dans le mobile, mobile, tout le monde est l'écolo. Tomola. Gangabas! Différence entre IDPS et FCC, c'est parce que l'autorité morale et FCC a un individu. L'autorité morale et IDPS a un peuple. Négociation que chef FCC bandi. Dans la négociation que chef FCC, Tomoni va changer l'équipe. Dans le côté cash. Balongoni, Jean-Marc Kaboun, comme président à IDPS. Balongoli secrétaire général Kabouya. IDPS viva. Et possible polémique il fallait tout yebela yango. Tolongola malatandi o batwaza ko salini. Barimer wana. Mes chers amis, to koyeb sabino boye. Secrétaire général ya IDPS. Azali plus qu'un président du parti politique Moussou. IDPS viva. Tokoyi ko comparer te secrétaire général ya IDPS na secrétaire général du parti Moussou. Bande ko FCC bazaka sincérité. Bango tango bozo ke na bango na négociation. Dossier oyo ko zota 1 heure du temps. Bango bako sela bi bako zobino au moins 5 heures du temps. Bazu il est viva. Bako zobino au moins 5 heures du temps. Alors Fachi Beton, machine politique atali à lobby rien. Et tiens, tu sais que tu n'as pas mabele boy. Tu as le pèse rabine moto na boko lobo. Tu as le pèse rabine lobo boy. Vrai ou faux? Vrai. Tokoki ko mesani saba cadre ni so parti. Tokomi saba ngolo kola ba camarade ya FCC. Mes chers amis motuna nganini. Eloko pesi ngai motema pasi. Eloko pesi ngai motema mawa. Eloko pesi ngai kolela. Ezali akomona parti politique lokola palu. Ba parti nyonso FCC sangana bango ebuma ba parti wa IDPS viva Tshisekedi ya kufi batu wamelaki champagne L'air Tshisekedi ya kufi batu wakanisaka IDPS sanini or que Tshisekedi ya kufi montant puissance ya IDPS etekala Tshisekedi viva IDPS viva l'air batu wameli champagne wakanisaka Etienne Tshisekedi donc on a confié IDPS Salini. Qui se passe les machines politiques. Boga Kabila et Moko Lobaki, Azanga qui au moins 15 personnes. On va beaucoup aider. Maintenant, ça Kabila à chaque fois. IDPS réserve il y a 15 millions. IDPS viva. Posant la réserve il y a 15 millions de personnes. On va pouvoir aider Fatime. Fatime Tali, Jean-Marc Kaboun. Augustin Kabouya mwana bute boza na réserve tango batu wana bakokende négociation
soki esimbi te umukamala jamais moto oyo akokende négociation asilikaka te UDPS viva ntango ozokende négociation ematekita na lingalo facile oyo bakino bamemela biso balobaka tya na se UDPS viva na comportement bandeko na biso FCC bazaka nango soki tokei na négociation balingaka basalaka oyo balobaka kogele ntango bazogele mpo bozwa biso bamini me biso UDPS toza na mposa koperdre ata minute moko ndo moni facile to alobi te kitenge yesu Peter Kazadi Nicolas Kazadi bokende kosala biloko wana UDPS viva ntango bango bazokende négociation et retour na bango rapport ekondele pa faci rapport ekozomena pa UDPS viva na epenglaki eloko moke wana mpo to éclaircir opinion puisque bato baza na bilobela na regrete lelo na ville bato mosusu bazotunanga balongoli Jean-Marc Kabunda na FCC e na coalition UDPS viva nalobi basa nini balongoli Jean-Marc Kabunda na Augustin Kabuya na bisi bango ke Félix Tshisekedi Jean-Marc Kabunda Augustin Kabuya Peter Kazadi baporte donc hiérarchie nyonso ya parti baza eloko mo bino boyebi eloko te bolaka na pomili ya babe donc à partir ya lelo bato oyo bazalaki kosala confusion ya biloko wana il fallait bayeba ke tokoki komesanisa parti politique na biso UDPS na banyangana kata wana tokomisa bango baami te puisque ekozala tout moment ntango UDPS alingi réagir bakozala bakobenga président ayi bakobenga secrétaire général nyonso wana bakoaffaiblir pa ezali neti ndenge bomonaki awa badécision Jean-Marc Kabunda Augustin Kabuya akei kopesa candidature ya Patricia Nseya koto Jean-Marc Kabunda akei kosala nini kodeklare UDPS viva me bato mosusu balobi mpo nini Kabunda aza indiscipline eza question ya indiscipline te problème ezali ya mutu nyonso aza na droit ya korekame droit na il faut toyeba badroit na biso eloko eza koboma biso yango wana toza koyeba badroit na biso te UDPS viva UDPS viva Facibe tokolobela makambo etali justice c'est la justice qui élève na nation Facibe to ntango aye na pouvoir alobi budget na ngai ya mboka ekozala ya 11 milliards UDPS viva bokaki bandeko ya FCC balobi te biso budget oyo tokoki komobiliser au moins 6 milliards UDPS viva or que Facibe to mwana mboka ayebaki calcul nyonso ndenge esengeli calcul esa nini ebetama Faci alobi à chaque fin d'année tokomobiliser au moins 11 milliards comme budget ya mboka bana mai balobi te biso tozaki na budget ya 4 milliards soko ya koya na 11 milliards pona ni comme ça a dépassé biso ata na 2 milliards or que Faci ayebaki makambo azoloba puisque aza vrai congolais aza citoyen ya mboka ayebi makambo ndenge esali nini efonctionnaka ntango Faci apostule bango bazali kofinga ye aza na expérience te aza na eloko te Faci arépondre bango eloko moko ayebisa bango boye expérience oyo ngai naza nango te eza expérience ya koyiba mais ngai naza na expérience ya koyiba te mais naza na expérience ya mosala tomonaki na règne ya Adolphe Muzito comme premier ministre règne ya Matata Ponyo comme premier ministre bainspecteur financier bokoyoka lelo babandi kaka na époque ya Félix te UDPS viva bomba bino bolingi nalobaka a haute voix bino mpe bosongisaka a haute voix UDPS viva lubanza nyumba na nyumba bomba Faci alobi d'inspecteur financier il faut basala musala un véritable commerçant azali commerçant oyo azosala musala suka ya musala il faut asala inventaire ntango azosala inventaire nde koyeba ke nazwi combien comme bénéfice capital na ngai eza combien perte eza na kodepanse tomoni bana mai ntango bango baye na règne bango balobi moyibi d'abord makambo ya
koavantage l'état eza te yango bomonaki misolo ya l'état ezali kokota na bapoche ya baindividu ndenge toza koloba na bino boye na régime ya Kabila mabongo nyonso ekomaki ya baindividu baopo nyonso ekomaki ya baindividu basociété wana ata balobi bamanager baye ya ndenge nini bainvestere baye ya ndenge nini wana ezali basociété réservé ya babe bacolonisateur na biso basociété wana ekufaka te me bande kosala musala basociété wana ezalaki na service ya baindividu yango momonaki Kongo ekufaki avec Fachi Beto aya alobi te basociété nyonso eza basociété mboka il fallait intérêt ya peuple ezonga na avantage ya peuple yango omoni alobi inspecteur financier il fallait bazonga na kati ya te Fachi afongoli bambwa der Fachi afongoli bambwa bana mai bakomi kolela na DGRAD bino moko bomonaki boyokaki bino moko bainspecteur financier bakei na DGRAD kokoma bakomi na DGRAD de directeur ya DGDRA oyo toza kobenga ofida UDPS viva tuna mwisaza batiki na bajipu na bango bozokima nini lero bakini basondane bamituka na bango bainspecteur baye po bayebake eloko nini ezoleka na awa DGDRA ezali neti eza na secteur ya finance UDPS viva yango nde eza kokotisa misolo na kesi ya mais botuna nga agent ya DGDA bafutaka ye ko bango baza kotonga ndako dans une semaine na douane kuna bango bainstaura système na bango na place douane efuta $100,000 ekota na compte ya l'état il fallait mbongo wana ekota na misolo ya individu bakozwa ata 30,000 ata 40,000 batia na po nde omonaki ntango Félix aye o te crise ekoti na mboka ata na ntango Kabila ezalaki boye te mbongo eza komonana te Fachi akanalize mbongo ya l'état ekota na trésor public ya l'état akangaki bisika nyonso bambongo eza kobu yo okei na bichi Ngobila ozali kuna agent ya douane otiki bamasa na yo na bar bazozela yo kote wana place l'état bénéficie $500 yo bénéficie 300 bamasa na bar kote bazomela bazolia bazokombande ngulu leria ya uti musala na $1,500 akuti koto bo dépenser $300 UDPS viva na $1,500 po mutu afuta $300 ezosala pasi aya futi 300 na pete akonvoke susi ya 200 mukolo bara asalini ateki tango camion bilalima ekoya na tongo akosombi mpe masangebe avec Fachi Beto alobi rien jamais congolais il faut amesana na salaire na ye congolais il faut amesana na salaire na ye congolais il faut amesana na prime na ye osaleli calcul na salaire na yo osaleli calcul na prime na yo akangi ba robinet nyonso ya bambongo ezali kokota poche ya nde ozalaki komona o crise ekoti mbongo ezomona te na terrain mbongo ekomona na ndezo UDPS viva boyokaki Adolphe Muzito alobaki tokosala le tout moyen bainvestisseur basali nini UDPS viva est-ce que Adolphe Muzito azalaki nani un premier ministre même na province na d'origine est-ce que courant ezalaka nzela ya malamu ya kolongwa Kinshasa bandundu ezalaka eloko nini ya malonga ya sala est-ce que mutu wana kolinga premier ministre mosusu akoya sika abongisa nzela ya bandundu susi na ye kozala soki batongi nzela ya bandundu na premier ministre mosusu akoya bakofinga Adolphe Muzito susi na ye ezali nzela wana ezalaka mabele yango alobaka bainvesteur bakoya na mboko te baza bandoki Félix aye abandi kosala bavoyage ndenge biso nyonso tozalaka toza baparent papa nyonso oyo aza responsable na ntongo avandaka na ndako te il fallait asala demande de déplacement ntango papa abimi azongi na poko bana bayembaka papa enzala esi
Félix abanda kobima désordre akei boye mais président de la république po considérer lokola ekeko te président aza mutu lokola ngai lokola yo aza na mposa komela mai aza na mposa kolia fufu aza mpe na mposa poko moko boye avandi na bana na ye UDPS viva avandi mpe na bana na avandi na bana na ye azometela mpe bango lisolo azotana bajournal de classe na bango botangi nini me bozomona mutu auti Canada akiti na njili aketa na ndako na ita a partir ya njili ake Tanzanie ezopesa bino esengo bokofinga ye adepase 50 millions de dollars na bademarshe ofe UDPS viva bamisusu bakei musika mpona kofinga biso bakombata ya UDPS mpona kofinga biso baparlementaire debout bozaka oboye boza na misala te botelemaka na babalabala mpona koloba kaka me misala molonga bozaka nango nazopesa bango réponse ya boye UDPS biso toza baalbitre UDPS biso toza parti sentinelle ya peuple ko esika avantage ya peuple eza te UDPS akotelemela yango awi UDPS viva biso toye na pouvoir te mpo tozala d'abord ngai moko nasali nini nase retrouve ntango gratuité enseignement ekoti naka na ndako ya bato ya UDPS so toye te mpo tobénéficie biso moko toye na intérêt ya peuple congolais en général diplomatie ya faci beton kotambola ye oyo atambolaki wana lelo baretombe nango akomi kosala nini tomoni délégation ya baallemand na mabele ya Congo RDC avec capital il y a 50 milliards d'euros UDPS viva 50 milliards d'euros mais bango baza ko accuser chef de l'état que non a dépensé au moins 50 millions de dollars. Tu vas pas comparer 50 millions de dollars na 50 milliards d'euros. Est-ce qu'ils ont des beaucoup? Et puis l'Allemand bayena création à 1 million d'emplois. UDPS viva. Est-ce que 1 million d'emplois wana bino bozasi comment tala nanda kwa UDPS biso toza ba égoïste matungulu lelo azana bad. Est-ce que matungulu aza mutu UDPS na UDPS bato baza mayele oyo bakoki kogere banque lokola bato baza te UDPS viva bana mai baza na pe boyokaki bakonvokaki gouverneur ya banque Deo Gracia mpona dossier ya 100 millions de dollars UDPS viva Félix Tshisekedi ngai na kosenga mwana mboka mukontombolo abanda koloba ta na lingala ntango azoloba na lingala mpe bainterprete na lingala bainterprete na kati ya langue nationale puisque français Félix Tshisekedi ezokolekela Félix Tshisekedi alobaki na poto ke na kodeboulome système dicta bato nyonso bamonaki on dirait système eza mu or que système eza individu système il faut kodeboule système wana système ezaki nini bapesho moko tongami l'école otie moko ozi moko otie na po moto akolandela yo slogan ezalaki ake koyiba mbongo ya individu te yiba mbongo ya l'État. Mes chers amis, Félix alobi na kodeboulome système dictatorial bato bamonaki yango mabe ezali na société moko un carrière minier UDPS viva bango bafutaka taxe ya 100 millions de dollars 100 millions de dollars wana bafutaka po babanda koexploite minere na biso selon baane oyo bayokanaka na bato wana UDPS viva bafutaka libela 100 millions de dollars baboyaka makambo ya oyo aye afutis tax oyo aye afutis tax ntango faci aye bakontrole na système na banque centrale batikana komona te place moko 100 millions de dollars esali nini balobi te ministre ya finance directeur ya banque yaka gouverneur ya banque yaka nana makambo ya 100 millions de dollars eza ndenge nini Deo Gracia mutombo ya bisongo te makambo wana eza solo UDPS viva 100 millions de dollars wana c'était prévu ba reverser na banque centrale
mais ngai nazwaki au moins kaka 10 millions mais 90 millions esika ekei ngai nayebi UDPS viva bomba bomba 90 millions esika ekei biso toyebi chef na wazana ni ministre ya finance ancien ministre ya finance komona ye na UDPS viva Arief Minanya azwaka convocation ta sanini babengisi ye lero babengi ye mei po bango bamesana kobenga yeme ya buzo nyangalaka babengi ye mei ya yebisi omoni makambo wana soki ekoyekuna molimo na ye ekopema ndezo ekopema wapi na seleba wana eza komi na sika UDPS viva ezali komine ya sika oyo ya baancien patron baancien milliardaire wana esika na bango tokotongela bango ndongo na selemba eza systeme ya mukama mukwa babengisi ari yav aboyi kokende un certain dimanche na report ya njili bamonika mwana mai naka mwasaka na ye overifie boye na bata deuxième onen oza ancien ministre ya justice ya finance te monsieur ozokende wapi ona azokende Lubumbashi UDPS viva Fachibe bayebisa na Lubumbashi ozokende kosala nini te nazokende Lubumbashi mission moko express mon frère okende Lubumbashi zo awa aza na Kinshasa convocation ya liboso aboye kokende ya mibale bautaki kotinda ngo na vendredi UDPS viva aza kobombama bakoridiculize ye Fachibe dossier mosusu ezali dossier ya banque ya Biak UDPS viva boyebi yango Biak wana ikoyaka na ndenge nini UDPS viva jusqu'alors na banque wana ezali na bato oyo misolo na bango ekangami ku sikoyo systeme ezoleka na Biak eza nini na Biak kuna systeme ezoleka kuna ezali yake yo soki oza na $30,000 na yo kuna oza na besoin okende korekipere $30,000 na yo wana oza na dossier express okokoma kuna bayebi soki te mbongo eza te systeme eza te oyebi ke badetourne mbongo nyonso banke eza koku sikoyo soki oza na besoin koretire mbongo na yo wana linga okopere na biso UDPS viva coopération ezani soki oza na besoin ya koretire $20,000 biso tokosunga yo biso tozopeso $10,000 yo mpe operdre $10,000 biso mpe tokozela ti mokolo mbongo wana ekosala nini po torekipere 10,000 na biso donc na place moto azwa $10,000 il fallait asala perte ya $5,000 ezali escroquer ezali biloko eza koleka na régime ya Kabila UDPS viva Fachibe na administration Fachi biloko wana bue tolingi yango te lelo toyoki quelques députés base mobiliser mpona koporter plainte na banque ya Biak na gouverneur ya banque centrale aza complice FCC asali marche mes chers amis dollar ya mati olipe mati gouverneur ya banque aza nani premier ministre aza nani ministre ya finance aza nani baza bamédiocre alire na bango ezalaki ya kokomisa $100 même na 30,000 na $10 même na 30,000 francs $100 ekoma au moins 300,000 francs Fachi ayebisi bango botira attention UDPS viva lelo premier ministre a convoqué réunion premier ministre a convoqué réunion stratégique na ministre ya budget na gouverneur ya banque par rapport ya monnaie na bi UDPS viva Fachibe nyonso wana bazalaki wa mpona kosala makambo wana basabote monnaie na biso dollar oyo soki emati ezali grâce ya bato wana tomonaki ata effort moko te
oyo bango basalaki mpo mongo esali nini ekita susi na bango ezalaki nini Félix Tshisekedi aza beaucoup aimé par le peuple tosala par tous les moyens toinitié par epai ya bape faci aza ya nzambe tokoyina ye mes chers amis nayebisi bino ke Félix Tshisekedi akosala bambula moke akolongolaka na 2040 UDPS viva boyekiti boye ndenge nini Félix Tshisekedi akomima na 2040 manda ya liboso ekozala na 2030 soki oboyisi batakable ya kura osali nini toza bakongo biba soki okei na Congo Brazzaville okobenga yoko soki oboyi omelata javel osali nini tokorécupere coronavirus ele biso temps tokokende na recensement qui est congolais qui ne l'est pas UDPS viva na est kuna soki élection esalami kaka na est nde ezaka bato bavotaka ebeye mais na est kuna nde esika bato bakufaka ebeye toyebaka te soki bautaka wa depuis mobutu basala recensement tozaka 80 millions d'abi baoyo babotami bao bakufaki basali nini il fallait tosala recensement tokokende na élection na carte d'électeur ya Kabila UDPS viva tokokende na élection na carte d'électeur ya Kabila lubanza bolobaka haute voix lubanza nyumba na nyumba ndako na ndako Fatime hizo na hizo UDPS ekotambola na baaveni nyo na basenili nyo bana mai baza na pema bakokoka te Kabila ye moko alobaki aza na au moins azangi au moins 15 personnes po bakoki koede ye mais epe na bango soki olandi ezalaka baprofesseur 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 lelo janini mabunda tambo mwamba vacances parlementaires na bango baza kosala yango na Belgique UDPS viva toyebi carte oyo bazobeta kuna carte na bango eza nini bakei kolanda Beno Lwamba esika azali mpo bameka kozongisa ye mpo Beno Lwamba asala déclaration ake abimi na FCCT UDPS viva président de la République asazwi déjà acte ya démission ya Beno Lwamba esika bango bazali na esika Beno Lwamba azali basali par tous les moyens bazwa contact na Beno Lwamba bazwi ye voilà de vrais responsables congolais. Mes chers amis, pouvoir Félix Tshisekedi azui ezali cadeau. Bon répondre makasi. Pouvoir oya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ezali cadeau. Ezali fruit ya liti na biso. Tozana ba martyr. Oyo bakufi pona lito. UDPS viva. Viva. Toyoka bato mususu. Kabila boma bato. Kabila sala boy. Soki to sala coalition na Kabila ezali bon intérêt peuple congolais. Biso tozana mauvais souvenir. Biso UDPS na tozana mauvais souvenir. Tozana ba veuve na ba orphelin. Lelo soki UDPS aligna lancé ya ke lelo ba veuve na ba orphelin oyo bakufeli lito parti politique moko te koleka UDPS yango boyoki lelo Augustin Kabuya alobi na mikolo oyo koya tokosala appel tokoorganize mokolo moko ya porte ouvert UDPS viva tokobengisa baveuve na baorphelin et puis tokobengisa bato ya droit de l'homme nyonso baye kotala baveuve na baorphelin oyo Kabila atikelaki biso régime ya Kabila ya appauvrir biso bajeune batikeli biso société moko UDPS viva société ngo nini Paris foot na winner UDPS viva lelo komona bajeune fille lelo kokuta bajeune fille nyonso na Paris foot bato bamemi bakulu na kati ya moko baza bato FC bango moko bakulu na ngrava Luzolo Bambi azali mutu na bango ye mutu alobaka ke pays RDC
et ça la perte au moins à 15 milliards de dollars. Ouais, bunga par an. IDPS viva. Viva. Ceux qui bazaki ba responsable. Ba inspecteur financier ou bazaki depuis kala. Pourquoi pas? Ko benga luzolo bambi ko yebisa kibiso ko yebisa que démontrer biso 15 milliards de dollars de bunga kandenge ni. Nini. IDPS viva. Viva. Yango na Selembao yona nga tokokota kuna te. IDPS viva. Viva. Bato kokota na Selembao baza bakuluna ngrava. Tala mutu neti gouverneur ya province ya ville ya Kinshasa. André Kimbuta. Un gouverneur na province aza ko représenter chef de l'État. Kimbuta na époque ya za gouverneur. Kimbuta alakele Kinshasa mabe. Alobi Kinshasa ekobonga. Est-ce que yebisa ngai mutu un gouverneur azota na déclaration que Congo ekosala nini? Est-ce que akobongisa misolo? Akobimisa misolo na kesa l'État po abongisa mboka? Musala ekosala nini? Toza kosanga na ba-inspecteur financier bafongola enquête na hôtel de ville. Tokaki information ngubila ye moko asala nini? Alobaki yango. IDPS viva! Viva! IDPS viva! Viva! Biso toko final le passé était. Félix Tshisekedi, président de la République, a fini dans le passé était. Et ça, je suis né au Salon Moussalana. Bomonaki lobby. Ngoyeka Sange. Le régime a battu Mobimba. Oh! Ngana za Jacob Bower. Oh, ngana za China Rambo. IDPS viva! Viva! Baza ba mejo! Ba mediocre! Ba misuso ba kusiriku. Pressa kolata kimono. Mais akutana kana ceinture noire. Maître nageur. 520 gazama kamunda kabu. Bako jete. Mes chers amis, Ngoyeka Sange anaje ou bien anajete? Anaje! Alegina munoko wa mboka. Pouvoir ya IDPS, pouvoir ya Félix Tshisekedi, eza baluba, eza ba Congo, eza Bangala, eza ba Swahili, eza ba Congolais nyonso. Ngoyeka Sange abotoli ndako ya bato ya Gabriel Mokia. Ndako wana esali au moins plusieurs années. 20 ans. IDPS viva! Viva! Et ça fait combien des années? 20 ans! Est-ce que Félix Tshisekedi est président? Gabriel Moka mema makambo na justice. L'air Gabriel Moka mema makambo na justice. A Sengaka, bazon sena badrona. Amemi kanda na enyo? Yoso. Lokola bango bazaba mediocre. Ngoyeka Sange azo kombo ya Chobesha. Chobesha la kisi équipe qui gagne. IDPS viva! Viva! Bango bazabasha! Donc bango va perdre la gâté. Babotoli ndako wa batu ya Gabriel Mokia. Lero babotoli ndako wa Gabriel Mokia. Gabriel Mokia fundi bango. Na justice batali penza que non. Soki toke na logique. Ndako eza Gabriel Mokia. Mais moi tozongi seleye. Exact. Puisque Ngoyeka Sange aza pion na biso na Kasai. Ya mutazolo belebiso na Kasai, il fallait avant de place wa. Voilà. Bakanisa Kabila kozala libela na libela. Quand l'administration fatia ye, il fallait bazong sangana badro nanga. Nangai. Justice est allé l'obité. Le pango eza bato Gabriel Mokia. Monsieur député national Alphonse Ngoyeka Sange. Avec tout le respect, le ngwana ndako eza bato Gabriel Mokia. Ya l'obité na kobomana ndako ete. Gabriel Moka soja za makasi yako msanga na maka. Gabriel Moka keko le na justice alobi tenga na zape congolais. Mutolo na ngai zao. Papa na nga congolais, mama na nga congolais. Torke indépendant na droiture nyonso bo sala ba vérification. Soki ndako eza Ngoyeka Sange bo sanini bozongi Israël. Bakeko kuterelema ndako eza batu ya Gabriel Mokia. Mes chers amis, eloko komisanga eza nini? Tangu bakei kobimisa biloko Ngoyeka Sange libanda.
Nakata. IDPS viva. Nagabeto Nakata. IDPS viva. Tango bakeko bimisa biloko ngo ikasanji libanda. Est-ce que ça Félix Sekali mutu akenda ko bimisa biloko ngo ikasanji? Mwana ngo ikasanji. Eloko kamusingai en tant que député provincial na niveau Mbujimai. Tala. Na IDPS bana IDPS tous balandi lokolo ya baoba na biso cathédrale de la résistance. Et tant que Sekali wa Mulu. Le seul prophète. Bokaki Augustin Kabuya utaka loba alobaki bandeko FCC baza sincérité. Lokolo na mituna bango baza kokanisa que président ya mboka azali mutu mususu baza mosana que président mboka azali Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo baza na président na bango na mutu bakosoli sort ya fa mwana yango ekasanji abosani ke madame Denise Nyakeru azali première da aza pe na bavoka na ye nde tindenge basoda bakei kobimisa biloko na ndako yango ekasanji première dame azalaki te tindenge bakei kosala badésordre nyonso wana première dame azalaki mwana mwasi wana azwi courage ya kofinga première dame ayebi eloko te kutu aza na bote te aleki meme Olive Lem. Est-ce que Olive Lem aza mama na ye? Ngai mpe nakokokoma première dame okokoma première dame na président ni est-ce que tata na ye okokoma président de la république sikoyo ntango avandi conscience na ye esali bavoka na bango baye bayebisi eke eloko osali wana epuis oza député oza homme d'état ozoloba biloko olobi oyo yebake l'état akosali nini akopoursuivre yo lelo na Top Congo alei na monoko yango chose grave azoloba te ngai bakosali ngai video wanga na eza mutu ngai na mutu nasali te nafingaki première dame te aza mama na ngai éducation nazwi epa baparent na ngai na église na biso ezanga mutu nafingi ye te eza lokuta ya mune nakosenga bandeko na ngai oyo baza na Mbujimai peuple congolais nyonso aza na Mbujimai esika bakomona mwana yango ekasanji basala elumbalu mwetemwe aza indiscipline asaka na première da ntango bakokanga ye ekokoma yo bakangi ya désordre baza sous na contrôle te baza na perte ya vitesse pour ne pas monopoliser la parole namoni ndeko na ngai mwana koli aza wana ye mpe akomata apesa miso IDPS viva Fatima basi wileli viva bomibeta nano maboko. Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité. 60 ans après l'indépendance, État de droit sous le leadership de Félix Antoine Tshisekedi. Le 5e président de la RDC s'est jeté dans un combat sans merci pour l'instauration de l'État des droits. Contre vents et marées, Fachi Béton décide d'en finir avec une politique d'impunité. Félix Antoine Tshisekedi, porte-étendard d'un avenir radieux pour la RDC, un plan quinquennal largement tourné vers l'amélioration de la situation globale des Congolais. La gratuité de l'enseignement de base, l'amélioration des relations diplomatiques, la sacralisation du Conseil des ministres, l'indépendance de la justice, le redressement de la RDC, focus. Haut-Katanga, le gouverneur Jacques Kiaboula construit les routes du Haut-Katanga pour relever le défi du social et du développement. Le but est d'inonder Lubumbashi et les autres centres urbains de produits agricoles tout en baissant leurs prix. D'un territoire à un autre, Jacques Kiaboula déploie énergie, volonté dans l'exercice de sa fonction. Découverte, nommé directeur général, Barnabé Mouakadi veut rendre la DGI plus performante. Dossier Eshima, l'église s'éloigne humiliée du village. Interview, porteur d'espoir dans la lutte contre Covid-19 grâce à l'Artemisia, le docteur Jérôme Mouniangui juge son expérience en RDC. Nation Covid-19, le ministre de la Santé Eteni Longondo fait une mise au point sur la gestion de la prise en charge des malades.
Loi des finances publiques 2020. Le VPM Jean-Baud de Maillot atteint ses objectifs. Économie, jusqu'où ira les francs congolais? Culture, les tétélas, tradition et histoire. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.